et bonsoir, Baladi, Yanora, la TV. Ouais, Balobi, nous le verrons, c'est toujours en forme, mais Azad toujours, Wana, pour la Korea, qui va s'y appuyer pour essayer la radio, tout comme possible. Balobi, et ça, c'est mon corps, et ça, meilleur, et bani, monde entier, partout, mais qui m'ont baby, nous, la TV. On sait pas, on a pas fan, on a bien, nous, on a disika, boye bisaba, papa, na ba maman, qui est bazala, wana. On disika, toujours, on a si j'ai bien ça, la radio, toujours, bozala. Donc ça il y a pas si peko kamo na mokili oyo na mboka na biso Congo babiloko boye komo komela biso na bosante sans oublier maman Hélène Alambo maman sociale na France ba gros bisous à toi maman Lili Alambo maman pasteur babile bien koka maman pasteur po yo zawana ozaka toujours wana pona ko bénir mwana yo Jessica Atia ozaka toujours wana pona opambola ngai maman si j'ai oyo non sepela na ngo soki yo pour participer na moi conseil na bandeko basi oyo biloko zo komela makambo ezo ekomi po ezali salami esalinga pasi po nga jusqu'à atala lingaka te loka bongo eleka nalingaka toujours na yoki kambo ya bongo fona lobela ngo po ba oyo koyelaka bango lisusu bazala mayele bafongola misu pe matoi ete ya bango pe ba comprendre que lui na vie bakosala nini bakosala te esalinga pasi donc non c'est pas na Montréal azwanga na ba éviter na bike toujours linga na bango po to panza teke to lobela siji yango ezanini na bike bongo loba mon Yesu nani moi linga loba su nini toujours Montréal zwanga yikwa si jango eza nini donc nga moko esala nga pasi so na yoki likambo wana elelisa nga to na yokaki yango esala nga pasi koyoka mama so betela nga lisolo oyo komela na vie na ye ekomela na vie na lelo mama wana komo se retrouver na balabala à cause ya nini ya biyamba ya ndako yon ayebala kina mutetel koyeba neza mabete bien sûr koyeba na ngo lisumte na koyeba la le kwa ngana ko somba lopangu na ngai okuta ina voisin moko kingani mwana voisin razo telengana ngai na zwi mwana na kumbe na ndako nna ko sunga mutu na vie ezate ke ngalo bibo sunga batute ko sunga mutu eza mabete eza bien mais avant sunga mutu za mutu kumba ina ndako na vie faut une recommandation en Zambie na vie moi si se faut ba ko sambela na lo ba ngo poza moi la moi ni ko be ko mela ndemle ko na ngai moi si et non bolo ba ke diskalo azolo ba ka pona basi pona ni pona ba na lo ba ngo poni eza ninga na moi si mama na ngai ya na ngai tanti na ngai nde ko mela kiye alobaki na okende wapi na luka diska atia na betele lisolo oyo apanza yango ebisa bandeko nyonso bandeko na nga basi na vie ko yamba mutu na ndako na yo so tu na nzambe esamba be ndeko mwasi eza nango kaka ndeko mwasi so mena lopangu na ye na ko beta nango milaite na okata kata fo bo comprendre ndeko na nga moselo kwa nga diska na nzaboye mama na nga Virginie azala na misala na mabe asinyaka ben partenaire na quartier des mama kingani basanisi kindoki na bango asigné parti mama on a sacrifié bana na yenyo satikana kana mwana moko ya mwasi eloko nga disika mama tika na nga moko mais na monde ya molili bakomi ko senga mama wana mwana ya mwasi babi se mama toza poso pesa biso mwana yo ya mwasi mama wana tikala ko boya bi jamais na tika pesa mwana nga ya mwasi et no bozwa nga moko bazwa mama wana mais na mona molili te mama babiki bayebaki mwana za netola makasi balobi basani toko zwa kaka mwana ya mwasi bamoni mwani to ozwela ite basu nini elo kwa voisin na ngai to sa mama na so basala kinzo ya kindoki na bango kindoki na basangisaka mama wana muni mwata lobi azwi mwana na ya mobali voisin na ya azwi mwana na mobala tindie elo kwa epana nga Jessica alobi kende kuna epa Jessica po kende ifo ya Jessica kutana mobali na ya bien mobali nazaka na mbongo zaki na foyer na ya bien nga elo kwa nga nazalaki na nga bien na foyer na nga metema kindoki mama na biso bane ba partenaire signaka na monde wana ba ko tinda garçon moko garçon moko ki randa ko nga ya ko détruire foyer garçon wana a détruire foyer wana tinda il faut donc na ya passe ne ya mawa mama wana azali bo mona ye nebi ke no beta no so boko luka ye na ko bimisa na ya na ye bo beta je moko ba expliquer na histoire na eza ndenge ni ponga na sauter po na ko beta ngote po le lisanga la fille eza ko garçon na bande ko to yenga la balabala donc ande batina ke la monde molila ya na foyer na po ya ko détruire ba ko la fille ay ko bondela mobali na ekuta boya ka elo kwa mobali na nga Jessica na ozola nga wana te nga na lingi na va na bana ngai na lingi te mutu muso alonga kuna libanda ya ko bebisela ngai bana ngai
tema biso basi ko sanga koyeba kiteti c'est le cas biso na mokili ayi ko garçon na yeko tsaina kata ndako mobala boyaka mais garçon tanga ye na ndako wana ayi ko pebisa foyer wana ayi ko bomba mwana liboso mwana mibale mwana miso et non ayi ko zoso lokwa nga disika bo apelisi ngai liboma ni garçon wana ayi ko belisa nga liboma elle quoi disika be liboma yebisa ngai na moni nga mo disika na ko partager loko nga mo côté na bina sunga na za na ba na tuna bango ba question na vie ko sunga muto esa mabe ndeko mwasa sunga kana yende kande ko tenga na balabala mais noto kandi muto ya sunga ki wana akaki muto akaki batinda ki na mona molili pa ya ko détruire nini foyer ya Jessica ko ba boma Jessica mais nzambo yo alala raté na lobango te na bombi mais ye moko mukolo ya mbaye na plateau na ko bomona mama na ko expliquer bino mara nyonso beta na mo histoire ko boyeba bandeko na ngai nazana bandeko na nga awa garçon noir non chazali awa dans nos CP là na Montréal côté là nga invité na ngai bonjour papa garçon noir toujours en forme eh yo tembe na nyango Jessica maman on lui la maman na ko mo sala ke na poto la fille de ba mebe ba ina na ko na maman mais le monde on ba ka que c'est important que ba ina ngati meza vérité quelque place ma beza lui faut ba place ma beza je sais au monde ka te tomba ka pa na bino ba basi si qui te les câbles bon ka OK garçon la peut na boy na lobi ku te longo te na bita ka pote papa mais la monde ba déjà na maman tout nyo tout ba na poto OK merci maman Nasha ba fano ba Holanda yo partout le monde entier ba Holanda yo de ba mbote na bango et moi ba gros bisous na ba quoi. Oui, bonjour. Tous ensemble, tous ensemble, des quatre. Hein? Toujours ensemble, mbote na bino nyonso bilingana chavizingu. Diamant noirier. OK, merci. Bandi kuna ngai. Boyo ki sujet na ngati sikana lobby yango. On a lobby, bino mo déjà pour comprendre yango. Dans la vie na ngana tuna, garçon noir ko sunga mutu na vie eza mabe. To ben partout yo maman la kenda ko sala la monde wana de leur fille a comme subir conséquences la fille wana est-ce que ezaka ka obligé faire subir conséquences wana to eza buso ben maman bonga sala ki donc on comprendre te na ko lo ba ndenge ni po esala nga passe na non na sujet wana oyeba te yebisanga nani moi la mwasi wana azo mériter buso ba wana to eza buso ben maman la bango lo la fille a subir conséquences merci maman dans ce moment la fois passée et là ça va ngaka bien pour batomba ka toucher pas na je sais pas nga peut-être nga kutu atako luka atako servir ma moti au moins est-ce que batomba ka pas na babenga ka yo ba yiso ko ba bi ke tisika la na bien za social nga skonde babu yanga pona mti amabi na meti oyo na ndenge pena mabeti au moins nga likambo tombe suka epa na bino ba basi et ngolo no to koroba la fois passée ça la ka pona mwasi mais tout rejoindre sur pona mwasi est-ce que basi bugo ça la kana mato yo ka tipo tant yo posé kana yo pa mobalo abala yo yo comme mobile na yo tango peut tu likam pour yenda za maître ndako aza responsable ndako non ceux qui comprendre la fille ezanine eza misala mabe ya maman na ye la fille atikala koyeba nzambe te vous comprenez atikala koyeba nzambe te demain la monde mourir déjà bataki dans la liste na bango na carnet na bango ke bana posa bazwa ye so comprendre que ça fille azaki nini n'envoûtement na sous envoûtement déjà ba envoûtaka déjà la monde voilà ba ko sambela te envoûtaka ton la monde wana au mon avis na quelque chose tant na wana no personne conscient tant que na monde molilité mais no personne conscient na non na ndenga normal batikala plus jamais ko aider nzambe donc ba mission chrétien ba oyemba ke so muli muto ozika na moto nzambe si ka yazika po bana raison quelque chose ata so ki ezaki na monde molili mais tant mobile no yenda ka pétition likam oyo kati pour moment non to ke no bongo papa na monde molili non ngala kati yote eza nini omoni diable soki mutu na osonga kana liluka mwana mutu ayebi nzambe te eza lokwa nga deso diable déjà a utilisé nga déjà baby sanga déjà mwana déjà ba baby sa mwana omoni telaka la fille ayebi nzambe te mutu asali tu mobali na eboya kime la fille ayena mwana ayena na makasi et tombe pe mobali atikala koyeba nzambe te yango mona kilo ba komo sibiko moi soto ke bon soki to pesa satan mutu makasi et ça dépend ya makila to pesa satan mutu makasi te le problème c'est quoi toza la pose ya nini to pesa bato bona na biso conseil ça problème ité le problème c'est quoi et ça non normal moni maman na ko signer makam na ye yanga moni kete mona na ngaza innocent pesi bana bato belete peut-être mona na sana innocente yango ke maman bango ni même basani
yemo kasani ami pesa bazwa yeza problème té mais o c'est important ça nini faut tout le cas kosamba na vie tout le cas kosamba na vie tant lolo ndenge maman bango ki ko subir en plus il fallait souka ka wana té mais ceux qui mobile na yango mona ka monde abouti za ka musique monde abouti za musique mais ba fito luka mingi vraiment ko linanza musique eza malamu o lelo no o azo sibiri o ezani eza cause la musique en nzambe ngozo sibir pour ça qui na katsanza mais peut-être na mitwa o sibir boyete tu vois on comprend ngo c'est que to mi pesa trop epanza mais eza vraiment important. Ok, merci Valentina Norala TV mo ki garçon no andenga lobi donc vie ya mutu eza ka nzambe vie ya mutu eza ka nzambe mama papa ndeko mwasi balobete kezaka maman fa sambela na yo papa poko kiko sambela bino bopesa ka charge na biso basi ke mwasi fo yo sambela non so ke papa na ko sambela yo bipesa trop na musala o ki pete ke ngabe fona ta yango bondo so da ki ko na bondo zamba ngala biso bilo ko ngeli e banek ya donc et ça lingi so pasi non donc lo bango ngamo côté non c'est pela na maman Nasha ba conseil na bana basi da bande ko mibali oyo ba ba fiti nouvelle mariée bato bana na sika bilokota lokota na nzelo muto lokoti okumbie voisin ki ngani lokoti ye donc moi conseil na yo na bato ba olanda yo ya fi eloko komeli ba o batikali pe komela ba moto. Merci beaucoup pour la parole mi yo lo bezate donc na vie de to tambola boye en tout cas ko sunga mutu ezala na bete nzambe ndalinga bongo ke to sunganaka okuti mninga na pasi osungi même na bible ezabongo parce que yemo nzamba salamu asungaba donc kosunga muntu eza mabete oyeba yeto yeba ete donc kosunga muntu na vie eza mabete mais mingi ezake il faut toki ma mingi na makola nzambe en tout cas soki oza mingi na présence en nzambe soza mingi na présence en nzambe nzamba o révéler yo ba makambu même oyo eza passé même oyo eza présent même oyo ya na futur ka soza na nzambe na kati église na apesa biso 9 dons et apesa biso don ya discernement des esprits wana nyonso wana ozwango soki ozaka toujours na makolo nzambe obi mama o so azalaki na ekosambela eke nzambe asalaki grâce au moins grâce net grâce wana ezanga mingi ti pa pasteur pasteur nyonso akozanga don ya discernement des esprits te na epite so na oposa mais wana des enseignements pasteur nanga Samuel Ngombe bambote bisika tala kutu mama Nasha za jeune ayebi makambo yo sambe mais ça passe pour diable azoyer lelo soki coïncide bala na mobile na ye mais ça passe pour ça tanga kota le balu kana nzela mususu mais nasuki ka wana. Merci beaucoup on les enseignements pasteur nanga ya wana bon soki azaki na don ya discernement des esprits alingaka discerner esprit ya garçon wana oyo bande ko kai aide donc aider mutu eza problème te azala mutu aza ndeko na yo aza voisin na yo aza soki nani et même étranger pour moi yebisanga siko so yo za en position mo ya bien na kata mbuko kuta ni étranger mo bazo souffrir et yo za en possibilité osunga te parce que yebani te non faut sunga mais mingi faut zala na makolo nzambe okosunga pe mutu te que non il faut kaka autour na volonté ya nzambe non po et okokota na urgence moko boy donc il faut ça là on se le bien qui mamba on tunda ka nzambe muto yo souffrir te mama non mama te mama otinga yoka na kati yo te mama lelo la mama yo a subi conséquence point otinga na si yana lobby a subi conséquence point nini asala ki boye sentiment point na zui la garçon ke na ye elle répond des questions na pesa. OK merci na cité obi ndela bande koloba okibi mbangu tu na nzambe okozonga boye okuti mutu wana elongo ekomeli ya urgence sauf kuti mutu elongo c'est comme za nzambe ndali non nazo pesa conseil oui elongo nion c'est comme en vie à nion sauf rien nzambe yebi des secondes après mission o nion so biso misa to sala après mission biso to yebi on te nzambe déjà yebi o ye koma biso to yebi on te nzambe yebi na sens wana nde no donc mingi tozala na makolo nzambe okosunga mutu eza mabete mais so oza na présence ya nzambe oza na discernement des esprits o discerner bamo esprit mutu o discerner bamo po nzambe atika bani bakoya na libulu te
pourquoi apesa biso badon nyonso wana mpona otelemelaka diable mo diable aza risé makasi mama wana akoka koyoka ekolo donc okosunga mutu eza mabe te mais so oza na mingimingi na makolo ya nzambe aotika o te nzambe donc badon spirituel apesa biso question na ngai ekima wana le problème c'est quoi maman ndesi nga pena na part na nga na otindo pena ke ça c'est église non moi na otindo pena ke ça c'est église ba ke ça c'est église na bien maman on a tout comprendre na bien le problème c'est quoi omoni bino bana basi eloko ebo misa bino soki mobali kaka ba obeto lingi mobali mipesa mobali obosena mama osambe obosena kinzamba ka ndetse nga bana pona nga mama beno na otina ke ça c'est église mais soka continuer ka boy yo kufa so ba bien ba mananda donc yebana na nga mabete moni yebana ta leke mobali pa ko linga abdo na ko ba nini kama ne pa ko linga mobali ne pa ko ndima na ye olimbisa ye mana sanga na ko linga bloka là c'est autre chose tenir surtout za ndemo na tukema wala moza ba ida nzambe te yebisanga siko papa te likambo to beteza ya ko edi nzambe te o meza bongo so so to lobi bongo eza aide pa nzambe te pa nzambe makambo no lobeza le ko mama yebi ke na bible il faut papa lobi tikanga na loba te mais ko so n'importe qui te te nazo expliquer de likambo pardon s'il te plaît balobi botika mno ko swana o eza nini mama o eza nini le problème quoi tozo luka tosunga bandeko na biso ba oyo bazali bayeba nzambe c'est ça le problème donc quand moi toza nango ya place wana ezake moi si d'ailleurs coup de bible ezoloba que nos femmes sages bâtissent une maison pour nous bâtir ndako na ye ma fille le lagi va na base moi ça solonda simba libala na ye moi ça solonda batela ndako na ye moi ça solonda batela mobali na ye moi ça c'est que la kisi maman wana batela ndako na ye te abangaki mobali na ye te ça elika ka sentiment na ye parce que azalaki chrétienté azaki musika nzambe ezaki mpona wana bon moi so solo wakenda église wayoka yo tazo omona pela soko tsanda alba nzambe oh ngana chrétien dene maman tika tika libala na ba fier modèle pardon s'il te plaît balanzi anora la bino mobomone ebosi na débat pourquoi esalinga pasi maman koyoka motema pasi te yo moko pesa kinga si pona lobela yango ekomi kobota débat ekomi o boye par-ci par-là il faut boye na boye donc non sepela na bino balanzi anora la TV bino moko katalika mboli bino moko bolobela yango ndeti ngai pena na menga mabete conseil qu'on opesa bandeko basi ngana poso okotela mutu te po ba basi yaka pasi pona ndeko mwasi wana za problème wala ameka na ko iba non nzambe sa bien si on a lobby il y a le comité koyeba nzambe mais pour le moment a lobby kutu ensemble la sous-souté pour inutile pour à perdre banana ye à perdre banana ce à perdre banana ye à perdre mobile na ye à disait pour sani à mon inutile na assemble pour ensemble la sous-souté on connaît nzambe ako aider place wana ndinga lobike ensemble la sous-souté non maman nyonso ekomaki ezaki parce que ozaki ignorante oyebaki te oyeba nzambe te alobi nini mpona olingana zonga mwa moke mama alobi nini baparent na ye batikala kolakisa nzambe te o papa mama na ye aki moto amisala mabe papa na ye mpe lisolo eza kaka moto abaloge bato bakisiyo batika kolakisa ye égliseomoni yango lelo asibi baconséquence oyo ya bakosi ya baparent na ye na sensi ya bongo batika kolakisa ye nzela ya nzambe te parent aza yo te so parent alakisaki yo nzela ya nzambe te yo mwana akolakisa bato ndenge nini makati yo te mama akolakisa mutu ndenge nini osi longtemps mutu moko te azoya liboko moni ya ifo kotekisa osambela atikala koyeba papa eza lokwa nga tiso nde na vandi nakoli na nga boye mama na nga yebi nzambe papa na ngai ebinzami siko ngai ndila mesala na nga tous les temps na ndaku na longo wana bakela ngai oye bakela ngo boye na nga okondane ye te eloko mosusu nani eza baparent na biso baparent te maman lobana sisano question na ndoloba eza baparent ya baparent te eza faute ya baparent parent eza vie na ye ya pona nzela wana mama ngunda aza na za témoignage obi parent eza vie na ye pourquoi ezalaka soki yoka pourquoi ezalaka soki nazongisa yo mwa moki ye pourquoi ezalaka soki lo mwasi mobali babalani mwasi aza na mwa défaut moke balobaka nini faute ya baparent na pourquoi balakisaki yo yango mais yo moko eza éducation eza éducation mais eza vite il y a des choses différentes eza éducation eza vite eh oui éducation eza vite
po mama ndazana nazongi na maloba nanga ngalo ba mama ndazana za témoignage oyebi yende ngazana aza mutu moko lokwa likabwane komelaki asunga biso ba jeune fille otozo ya sika poto ko balela baba tamu ya zoloba te c'est ça te tamu ya zoloba ke non ensemble la suite tamu makamane komelaki azali na nzambe te soka azali na nzambe ndiye komati e komaki parce que azali na nzambe te aluka nzambe so aluki nzambe azala consoler même si azala âge obala te même si azala âge obota te ma oza consolation pasi wana elongwa ye kaka so azana nzambe. Ok, merci Balanzi ya Nora la Sylvie balobi de dire ça quand il y a kolinda et ko ça nga bien toujours na mot pasteur balobi papi Kasilembo na Canada pasteur balobi sujet ya bozande pona ba ndimi basali ba serre partager yango na bango otalisa bango oui si réellement koyeba nzambe soko yebi nzambe te isa lokozo fungola ba porte msusu na vie na bino lokola te ba ma ofungoli nde papa na ngai pasteur Kasilembo pasteur papa tala kaka yo so ngana beta c'était toujours ipana yo pona yebi donc sunga lisusu mama wana na ba prière bondela pona yeza ma pesa yesu makasi pona za wana azoyeba te toto risquer pour ko perdre maman wana po a perdre mobali a perdre bana na yemisa to na ozaki na libungulo kwa 4 ba keyi et après ça bela ki libumba dans nzambe na grâce ya camarade na ye bana ye nzambe na ko kumba lelo asonge kame moi moto mais chaque jour maman na lelaka asa la pesa ovanda te maman na za ba ala posa lisungi mais non c'est pas la kaka mo lelo lobi te no ya maman na boko mona bino moko boko yoka ye moko bete no histoire wana e bandeli tisuka isolenga pasi bandi ko nga pasi mama Lili alambwa na yebi zo muta mabondeli émission oyo non c'est pas la ngo partager ngo na bato ba yoka ngo ba yeba ke oui vie sans Nzambe mawa trop sans Nzambe au vivre na yote. Maman Hélène biloko boyi mama sociale mama na ngai mama Hélène la lambo na France côté la ngali kambo oyo Jani Vangu côté la ngali kambo oyo Igest Levi na Paris côté la ngali kambo oyo en tout cas esalinga pas